Koyebisa sekele. Mokapo ya yambo. Na mokanda oyo ekomama makambo Yesu Kristo ayebisaki ngai Yohane. Nzambe apesaki ye yango mpo ayebisa basaleli na ye makambo oyo esengeli koya noki. Kristo atindaki anzelu na ye mpo aya koyebisa ngai mosaleli na ye makambo ekoya nsima. Bongo nazali koyebisa makambo nyonso oyo namonaki. Ezali maloba ya Nzambe oyo Yesu Kristo ayelaki bato. Esengo na moto azali kotangela bato mokanda oyo. Esengo na ba oyo bazali koyoka maloba ya Nzambe mpe kondima makambo ekomama awa. Pamba te elaka ekomi penepene. Ngai Yohane moto natindi mbote na ba eklezia sambo oyo ezali na mokili ya Azia. Bozwa bolamu mpe boboto oyo euti na Nzambe, yende azalaki mpe akoya. Euti mpe na milimo sambo oyo ezali liboso ya kiti na ye ya bokonzi. Mpe na Yesu Kristo, temo ya solo, ye asekwaki liboso ya bato nyonso oyo bakufa, azali mokonzi ya bakonzi na se. Yesu Kristo alingaka biso. Na makila na ye alongoli biso na bombu ya masumu. Akomisi biso bato ya mokonzi moko, oyo moto na moto azali nganga Nzambe pona kosalela tata na ye Nzambe. Lokumu mpe nguya ezala na Yesu Kristo seko. Amen. Botala, azali koya na kati ya mapata. Bato nyonso bakomona ye, ata ba oyo batobolaki ye mopanzi. Bato ya bikolo nyonso awa na se bakolela pona ye. Ekozala se bongo. Amen. Mokonzi Nzambe ya nguya nyonso, oyo azalaki, mpe akoya alobi boye. Ngai nazali ebandeli mpe suka. Ngai ndeko na bino Yohane, na lisanga na Yesu biso nyonso tomonaka pasi elongo. Tozali bato ya mokonzi se moko, mpe tokangaka mitema ndenge moko. Batiaki ngai na esanga oyo babengaka Patmosi, mpo nazalaki koteya maloba ya Nzambe oyo Yesu Kristo ayelaki bato. Na mokolo ya mokonzi, molimo ya Nzambe akotelaki ngai penza, bongo nayokaki sima na ngai mongongo moko ya makasi ezali koloba lokola kelelo. Makambo oyo zali komona, koma yango na mokanda pe tinda yango na baekelezia oyo nsambo ya Nzambe: Efeso, Smyrne, Pergame, Tiatire, Sarde, Philadelphia pe Laodicea. Na baluki pona tala soki nani azali kolobela ngai. Bongo namoni bamesa ya minda sambo ya or. Namoni lokola mwana ya moto atelemi na kati na yango. Alati nzambala na mokaba moko ya or na tolo na ye. Suki na ye ezali ya pembe lokola bapoale ya meme. Eleki pembe makasi lokola neze. Miso na ye ezali kongenga lokola moto. Makolo na ye ezalaki kongenga lokola ebende ya ntalo oyo batumbi na moto makasi pombindo nyonso elongwa. Pe mongongo na ye ezali koyoka na lokola makelele ya mai nyonso ya ebale. Asimi minzoto sambo na loboko na ye ya mobali, pembeli moko ya mino bipai nyonso mibale ezali kobima na monoko na ye. Elongi na ye ezali kongenga lokola moi makasi ya midi. Tango namoni ye, nakwei na makolo na ye lokola moto akufi. Atieli ngai loboko na ye ya mobali pe alobi: Kobanga te. Nazali mutu ya liboso mpe ya suka. Nazali na bomoi. Nakufaki, kasi sikoi nazali na bomoi ya seko. Nazali mokonzi ya liwa mpe ya mboka ya bato bakufa. Bongo koma makambo nyonso yo omoni, oyo ezali koleka sikoyo mpe oyo esengeli koya. Sekele ya minzoto sambo yo omoni na loboko na ngai ya mobali, mpe bamesa ya minda sambo ya or yango oyo. Minzoto wana sambo ezali kolakisa baanzelu ya baeklezia sambo ya Nzambe. Bamesa ya minda sambo ya or ezali baeklezia wana sambo.